Bakoko oyo bazalaki na boyebi ndenge nini? Solo bala nyonso oyo toza na yango, ndenge tolobi ete liloba ya Nzambe bomoi bwa pasi ezali makambo nyonso ezali ya lelo soki moke oyo nyonso tozali kosalela esi euta kala uta bakoko na bi me toye koadapte tokozonga kaka po tobanda ya Kimpa Vita oyo asangisi biso kati na esika oyo. Ye azalaki ngunza ya suka ya basi. Etre ya liboso nde tobengaki ye na kombo Mpungutu. Ya mibale tobengaki ye na kombo ya Iswa. Ya misato tobengaki ye na kombo ya A. Ya mine tobengi ye na kombo ya Jo. Na kati ya 4 etres vivants wana, bato na bato baza na culture na ba soki toke na culture etre ya liboso Mpungu Tulendo aza na kati ya culture africaine ya bato ba etre ya mibale Iswara aza na kati ya culture asiatique ya bato ya loposo Jean etre ya misato ake na kati ya culture arabe ya bato ya loposo mota etre ya mine babenge Jova ake na kati ya culture ya bato ya loposo pe to tobengi culture européenne yenga bantoto bango mine oyo baza korepresente bonzambe ya mabota mine ya mokili mobi po ntango bamindele baye batalisaki biso 4 points cardinaux balobi est ouest nord sud me badefinisaki yango soki moke nzoka na kati ya 4 points cardinaux coin na coin ezalaki na mopepe na ya soki tokei na coin ya est tomoni ete ezali coin ya bato ba soki tokei na coin ya ouest tomoni ezali ya coin ya bato ya loposo jean soki tokei na coin ya nord tomoni ezali coin ya bato ya loposo mota soki tokei na coin du sud tomoni ezali coin ya bato ya loposo pe donc toza na 4 race na mokili mobi apart bamélange oyo ekomi mokolo ya lelo kasi oyo wana ezali oyo ekelemaki epai ya tata moke oyo baza kobenga 4 êtres vivants 4 forces ya mabele mobi ndinga yenge batoto ya solo bamindele bayaki na mission makasi. Tokei na histoire ya mama Kimpa Vita. Soki tozongi kuna tokomona ete na 1482 Diego Cao oyo azwaki mission ya Pape Nicolas V mpo na koya kodecouvrir mpe kolanda mission oyo Pape Alexandre apesaki bango mpo na koluka continent mpe mabele oyo Bango bakokaki ko coloniser mpe kokonza. Ayaki kokoma na mabele na biso oyo tobengi mabele ya loposo moindo, mabele ya ba Africains. Kuna bakoko na biso bayambaki ye na esengo, mpo ete biso toyambamaka kaka na esengo mpe toyambaka bandeko na biso nyonso na esengo. Kasi ye ayaki na mission. Mission na ye ezalaki ya koluka lolenge nini bakokaki ko dominer loposo mo nde esika oyo bato oyo tobengi ya Rose Croix oyo baganiaki mission na Europe na ntango ya Constantin ya kolongola religion judaïsme ya ko remplacer religion christianisme oyo ezalaki nzela ya ekuruze Oyo ezalaki mission ya science oyo bato mokili baza kolanda ti mokolo ya lelo. Po kino mokolo ya lelo bato nyonso baza na science ya Rose Croix. Oyo ezali mission ya ekuruze oyo ba mindele bayaki na yango mpo na kodomine mokili ya Afrika. Liloba ya Nzambe ya bakoko. La Rose Croix eyaki na mission ya koya kosala mangomba na bango kati na mabele na biso. Ndenge tomonaki ete na koya ya Diego Cao, ayaki ye moko te. Tango ayaki, azwaki ba nkoko na biso mine, akendeki na bango mpo bakende koyekola ba langues na bango ya ba mindele, ya ki-italien mpe ya portugais. Tango bazongaki na mabele na bango, Bayaki na système ya ko coloniser biso. ya kolongola biso bakombo ya basantu na biso mpe kopesa biso bakombo basantu na ba yango. Omoni ete bayindo babungaki, bakomaki na bakombo ya ba Jean, ba Simon, ba Pierre, ba Luc. Balongolaki bakombo na bango authentique, ekomaki lokola ba prénom, ba nom, ekomaki bakombo ya mindele. Liloba ya Nzambe, moto baza kobenge na kombo ya Jean Mampuya, nzoka Jean ezali kombo ya bou, ezali kombo ya Rose Croix, système ya Babylone oyo eyaki mpona kodominer mpe kokotisa biso na mabunga oyo toza kocontinuer ti mokolo ya lelo. Kasi ya solo, ntango bamindele baye, lokola bazalaki na mission kodominer mabele na biso mpe komema biso na nzela yeku oyo tobengi chemin de la croix, nzela ya ekuruze, nzela ya mabe, nzela ya liwa. Natalisaki bino, ezala yo ndenge ofandi wana, soki bazwi foto na yo, batie kuruze na motu na yo, batindi yango na mboka, bato bakoloba ozali nani? Bakoloba moto oyo azali nini? Parce que bamoni deja elembo ya li eza koloba ete kuruze nyonso oza komema ezali elembo ya kupa, elembo oyo bamindele bayaki na yango mpo na kolona na mabele na bakoko na biso. Kasi ntango Diego Cão aye, akutaki bonzambe ezalaki na mabele na biso. Bakoko na biso bazalaki vrai inspiré na Wamba wa Mpungu. Kasi ya solo, bango bayaki mpo na kodétourner biso mpe komema biso na chemin de la croix. Yango moni bayemba, balobaka na biso: "Tout chemin mène." Ata osambeli bonzambe nyonso, lokola oza na système ya Bibilia, nzela na yo ekozala nzela yeku ekuruze, ekomema yo na Rome. Nzoka Rome eza système ya Vatican, système ya Babylone, système ya Rose. Mokala beso, liloba ya Nzambe ya bakoko. Kasi ya solo, tozalaki ntango baye wana, bakoko na biso bazalaki ebele deja, bazalaki na inspiration ya makasi koleka ndenge nayebisi bino ete makambo oyo tovandeli awa ezalaki ya banengwa, ezalaki ya bamama, ezalaki ya bayaya. Ndenge bomoni ba 11 prophétesse, bango wana nyonso, Ndona Midaki, Ndona Bernice, Ndona Wajile, Ndona Mankenda, bango banso totangi bango kuna, bango 11. Mais oyo ayaki kosukisa masolo ezalaki Yaya Kimpa. Nde Wamba Mampungu Tulendo amoni lokola bamindele batumbi mama Kimpa Vita, balingaki lisusu te kotinda mwasi. Nde mama Kimpa Vita oyo batumbaki na mwana na ye na mokongo ayaki kopesa biso inspiration ete eza kokende ye na mokili ya molimo, akozongisela biso mwana na mwana oyo asikaki na ye na mokongo. Babengaki ye na nkombo ya Kembo ya Nzenza Baki, Kembo ya Nzenza Bakintete. Eza koloba nini? Eza koloba esengo ya koyamba mopaya na ndako na yo mokolo ya libo. Soki oyambi mama to bokilo to semeki mokolo ya liboso, omona ete aye na ndako na yo, omoni esengo ndenge ezalaka. Okende kobimisa meme biloko ebombama mpo osepelisa. Kasi soki okomi mikolo ya mwa, okomi kolemba ye, okomi kokanisela makambo ebe, surtout soki mama bokilo, okomi kobenge nani ndo. Mais mokolo ayaki na saki ya fufu, oyebaki wana ese ndenge omoni mama Kimpa Vita apesaki biso bokasi mpe alobelaki biso ete mwana oyo naza kozikanela mokongo, baza kobenge na komba Kembo lya Nzenza Vaki. Kembo lya Nzenza elobi esengo ya koyamba mopa. Vaki Ntete elobi mokolo ya libo. Sikoyo yo, kombo na yo eza na signification nini? Po Jean eza na signification soki moke, Marie eza na signification soki moke, Luc eza na signification soki moke, André eza na signification soki moke, parce que wana ezali bakombo oyo ya bowumbu ya chemin de la. Ninga! Biso touta na Adamu na Eva te ndenge nzembo elobeli biso. Bato na bato baza na bakoko na ba biso koko na biso mobali kombo na ye nde nzala mpanda ya mwasi kombo na kiteleki natalisaki biso Adam eza kombo te Eve mpe ezali kombo te. Adam elakisi kaka moba Eve elakisi kaka mwa me bato wana moko na moko aza na kombo na neti biso mobali bakala tobengi ye na kombo ya nenzala nkento tobengi ye na kombo ya kiteleki ndenge moko bandeko na biso ya loposo jaune Bakala babenge na kombo ya Tchek, Nkento babenge na kombo ya Kao. Bongole beso ba mindele ndenge moko bayelaki biso lokuta na bango balobi ete Adam et Eve, mais Adam ezali na hebreu, ezali langue ya hebreu ndeti biso na lingala tolobi mobali mwasi na kikongo balobi nkento yeyaka baluba mpe bayebi na ndenge na bango baswahili mpe na ndenge na ba me bakongo na bango bana Liloba ya Nzambe. Bango Adam babengaki na kombo Melek, mwasi babengaki na kombo Sedek. Yango moni meme na kati ya histoire na bango babosana makambo ebele, babengi roi du Salem Melchis euh, Melchisedek. Eza bakombo miba basangisi yango balobi ete ye aza na ebandeli te na suka te. Nzoka bato baza na ebandeli te na suka te, eza kaka bato mibale wana babengi Melchisedek. Melchi ezali mobali, Sedek ezali mwa neti biso babengi kento yakala, babengi bato mibale baza na ebandeli te na suka te, nde nzala mpana na kikeleki me baza na histoire na bango ya solo. Yango nde omoni ntango Diego Cao aye, ayaki na ye moko te. Ntango azongi na 1800, na 1491, ayelaki biso banganga Nzambe mpe ayaki na secretaire moko oyo tobengaki ye na nkombo Emmanuel Pacheco. Ye oyo secretaire Ntango atiki ye, ntango azongi na mbala mibale na mokili ya Vatican, atikaki ye premier mondele oyo ayaki kozala secretaire na kati ya Royaume Kongo. Ayekolaki ninga na biso mpe ayekolaki mayele oyo wa Sikaku azalaki na yango mpo na koluka lolenge nini bakokota na mabele na biso. Ya solo, bayaki na mabele na biso na système ya mabe ya kokonza mpe ya kodomine biso. Yango omoni ti lelo moto moyindo soki akufi atie kuruse na cimetière na ye, molimo na ye ekokende na wamba soki moke molimo na ye ekomemama direct na va parce ezali chemin de la croix, nzela ya bowumbu. Liloba ya Nzambe. Mama Kimpa Vita azalaki mama ya lokumu. Mama Nzinga oyo tomoni kuna na suka kuna pembeni ya mama Bernice, po mama Bernice azalaki ndona liboso oyo avandaki na mabele oyo akolonisaki deja bamindele avant baya na mabele oyo. Moto ya liboso akolonisaki bango makasi koleka. Soki totali kuna sika bamama Wajile bazali komona kati kuna mama boko babenge mama Mankenda, bamindele babengaki na nkombo ya Rendesa. Azalaki première mwasi oyo abalaki roi Salomon. Ye babalanaki na roi Salomon. Donc deja va Yesu abotama, deja bakoko na biso bayebaki bonza ye nde moto amemaki pasi oyo omoni toza nango mokolo ya lelo oyo omoni bareste ya bamétissage ebotami. Ye azalaki ethiopien ninga liloba ya Nzambe. Ya bakoko. Po avant obeta oloba makambo ya Mvuluzi Kimbangu, esengeli oyeba ba mama 11 wana. Bazalaki bana? Bazalaki bato babundaka etumba makasi. Na kati ya mama wana oyo tomoni wana babengi Reine de Saba na monoko ya ba mindele. Ye nde mutu aye kobota libota oyo omoni babengi ba Empereur Haile Selassie, ba Yementi bazali lelo na mokili ya Jamaïque, oyo omoni ba Bob Marley, batu babotami na misisa ya mpepe ya ko ya Congo ya kobundela toujours bitumba ya moto mo moyindo. Liloba ya Nzambe. Bongo ya seko. Ya bakoko. Ekotikala seko. Bwania mpe mayele likolo ya. Ya mesa. Moyen topesa histoire ya bango 11 lelo ezali te mpo ngonga ekokende biso mosika. Boye te, boye te? Boye. Toza kopesa kaka mwa mike mike mpo ba mindele deja bakutaki biso, toyebaki deja Nzambe na biso. Na Egypte, Moïse tango aza kobima na Egypte alotaki Nzambe na bakoko na ye, Nzambe ya Isa. Ayebisi ete Moïse, esengeli obimisa bana na yo bakende na mokili ya bila. Parce que Israël eza mokili ya bilaka bato bayindo. Liloba ya Nzambe ya bakoko, bwania mpe mayele likolo ya nzinga elo elo na kati ya 11 prophetesse wana. Biso bayindo esengeli tozala na esengo, surtout biso toza na kati ya Congo, mpo biso tozwaki misato mbala moko. Mama Nzinga ye azalaki vrai originaire ya mokili ya Angola. Mama Maputa California azalaki moko originaire ya Congo Brazzaville. Mama Kimpavita moko originaire ya Congo RDC. Parce que mabele oyo nyonso ezala ko appartenir na mabele ya royaume Congo oyo ezalaki babengaki yango Congo dianto, ezalaki na 6 provinces na yango oyo ezalaki dirige epai ya roi. Tolekaki na ba roi ebele ti tokoma na roi Nzinga Nku. Liloba ya Nzambe ya bakoko. Tango ba mindele baye na mabele na biso, bayelaki biso système ndenge nalobi ete batikaki Emmanuel Pacheco oyo azalaki premier moto moi mondele oyo azwaki azala na kati ya royaume mpe azala secretaire ya roi Nzinga Nkuwu. Ayaki na système mabe, ayaki koyekola mitindo ndenge nini akoki kobomela biso. Nde na esika omoni ntango bamindele baye, omoni bayaki na nzembo na bango ya liboso bakotaki na yango. Nzembo yango ezalaki nini? Oyo bayembisaki bakoko na biso ti lelo toyembaka ya yango. Oyoki ponzi ya mpila yizi watuke bana te monanti ya kotolo. Yo ba mindele bamoni ete baye na mokili oyo etondi mbila etondi bome, baza koyembisa bakoko na biso banzembo oyo nzoka ezalaki kotyola biso, mpo bamoni ete na mokili na bango ya mputu ezalaki mokili ya nzala, mpo bakoko na biso banda kobenga mindele bamputu mpo na mokili na bango ezalaki mokili ya banyama zamba na bambisi ya mai. Totondaki bibomengo ebe tozalaki kolela soki moke mpe bandako ya bakoko na biso bakutaki yango ezalaki ata na kadena te, ezalaki ata na fongola. Okoki kokende meme te motiki ndako na yo bongo moto akokota yango aza soki moke. Soki otiki moto akoya azwi libuka ake atuteli, soki asilisi aza nini. Me lelo soki otiki ndako no polela ata na mboka bakoyiba to bakoyiba te. Yango omoni bayaki na systeme ya fo bato baye na systeme ya fongola na kadena kaka ninde mpo bazalaki bamiyibi makasi kole. Liloba ya Nzambe ya bakoko bayaki na systeme na bango ya mabe, mpo bakoko na biso bazalaki na bango na kobanga soki moke te. Ata ndako eza na porte te, okotika nao kaka bongo. Mokolo kokende, mokolo kozonga, bakoko kutu bandaki kaka kotya mwa nini lokola kaka yekiki kielo na ye, donc atie kaka porte na asimbisi yango mpo moto akota. Moto mpe soki aye afongoli, soki azwa libuka azwi libuka, soki azwa kinikule azwi kinikule, soki azwa nini akokende azwi bikeke, soki asisi azwa nini. Mais baye na système afongola mpo bayebaki ete bango kuna na mikili na bango bazalaki deja bamiyibi, bazalaki deja bato ya misala ya ma Oh, bangunda boyoka likolo. Kasi tala ntango baza kotumba ye, mama oyo aza kozika na moto apesi eyano, alobi batata bamama bozwa mwana. Bamama balobi babangi, batata bozwa mwana oyo aza kozika ne baza na likambo moko. Batata balobi bamama kutu bamemaka bana baza na mabele bamelisaka, baboyi bongo biso tokosala nini? Nyonso wana mpo babandaki kobanga nani? Monde babandaki kobanga fi bongo. Lelo so tokobanga su fimbo, tokobanga su mondele. Na 1885 esika bakendaki na conférence de Berlin, esika baye kokabola loposo moyindo mpo tokɔta na mabunga ya kolanda bilanda. Tala ndeko na biso Mvemba Nzinga roi Alfonso Premier moko ti lelo bakunda ye na va bakunda ye na Vatican epela banani mine mpo azalaki moto ya bwania oyo mwana wa Nenimilukeni apesaki bango bakende kuna na mabele na bango, kasi bango bayaki na mission ya mabe kuna. Tokoyeba ete eza na sept corps, sept nzoto ya bakoko na biso ti lelo egangaka na mikili ya mindele na Vatican, bakunda yango kuna na ntina ete biso tokoka kozala sagesse na connaissance soki moke, parce que moto azwaka connaissance à partir ya bokoko na moto asuccédaka misala oyo ezalaki na famille na yango. Omoni soki tata no azalaki forgeron na kati ya libota na bino, forgeron moko po abima, soki abimi na bana te akobima na bako. Soki tata na yo azalaki na suka kuna azalaki menuisier, il faut menuisier moko atikala na libo, soki abimi na bana te akobima na bako, po descendance wana ekufaka te. Inspiration wana ebotamaka mokolo na moko. Mama Kimpavita akutanaki na Wamba wa Mpungu Tulendo. Wamba ayebisaki ete naponi yo Kimpavita okoka kolibere bato ba ntango ayaki epai tata nayebisi ete ya solo nakutana Nzambe bakoko na biso kombo ne Wamba wa Mpungu tu. Mama Kimpavita ye wana ndo na misato na kati ya mibale, mama mafuta ya misato ye wana. Mama Kimpavita atumbamaki le 2 juillet 1706 na age ya 24 ans. Azwaki nguya mpe akutanaki na Nzambe bakoko na biso mpe apesaki elaka monene. Alobaki nini ntango bamindele bazali kotumba ye? Alobi ete mwana oyo naza kokufa na ye na mokongo akobotama na nord yango, bakobenga ye na komba Kimbangu Diatu Diatungunwa. Ndinga ndinga Kimbangu yalaka Kimbangu Diatungunwa abotamaki elekaki 183 ans wuta mama Kimpavita apesaki elaka ete mwana oyo naza kozika nde na mokongo akobotama. Kimbangu aye kobotama. Après 183 ans, abotami na mama na ye oyo tobengaki mama Lwezi mpe na tata Kuyena. Lokola azalaki na bilaka Kimbangu oyo toza kolobela vrai mama na ye ezalaki mpa ezali nani wana mama ya solo ya Kimbangu mpo Kimbangu oyo abotamaki na mama Lwezi akweyaki na kati ya liyenga monene na libulu ntango mama Kinzembo na mama Lwezi bazwaki sango ya liwa oyo esengelaki bakende na kati ya mboka Gombe Lutete mpo na koasiste na kati ya ebembe oyo. Nde na kati ya nzela, mopepe monene eyaki na kati ya liyenga nde elongolaki mwana oyo azalaki na mokongo, ememaki eti na kati ya libulu. Liyenga eza lokola mangengenge, donc ba mabulu oyo biso tomonaka minene wana koleka. Nayebi ete bato na bato bayebeli yango na kombo na ba ndeko moni ba erosion ya minene wana. Mama Kinzembo na ndeko ne mama Lwezi batungisamaki, balobi nani akobimisela biso mwana oyo? Bakomaki kolela. Mama Kinzembo alobi ngai na mibwaka, mama Lwezi alobi ngai na mibwaka, ti kino bamonaki le Pungutulendo, puissance de puissance, nguya na nguya ya bayindo se paraîtraki liboso na bango. Alobaki ete bozali kolela nini? Nde bamama bazwaki maloba koloba ete tala toza kokende na mboka oyo, tokomi na esika oyo, mwana tozalaki komema oyo azalaki na mokongo, toye komona mwana oyo akwei na libulu, me toza koluka nani akobimisela biso ye. Kasi ya solo Pungutulendo oyo alataki nzoto ya moto ya molai azwaki loboko na ye ya mobali akotaki na kati ya libulu, abimiselaki bango mwana mosusu oyo azalaki ya maladi, abotamaki comme mort ne. Pourtant Kimbangu abotami, abotamaki mort ne, mais avant Kimbangu abotama dejà nguya ya Kimbangu ezalaki dejà kosala kobanda le 2 juillet 1706, nguya dejà Kimbangu ezalaki kosala. Liloba ya Nzambe, bana nyonso bazalaki kokufa na batangu wana. Bakoko na biso bandaki kotuta na mabuka, kotia makasa, kobwaka biloko, koloba ete Kimbangu vutula, Kimbangu vutula. Bana wana bazalaki kokufa soki moke. Tango Kimbangu aye kobotama, nde omoni mama Louise abotaki susu mwana mort ne. Bato ya mboka batiaki makasa, batutaki mabuka, basalaki ndenge culture ya bakoko ebandaki kolakisa bango depuis na croyance oyo bazalaki na yango ya mama Kipavita ya le 2 juillet. Balobi Kimbangu vutula mwana, Kimbangu vutula mwana, te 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 te. Tokomi na 18 heures, mwana asekwaka te, asali nini? Ezalaki na mama moko babengaki ekomba mama Biyela. Ntango amoni mwana asekwi, alobi ete mwana oyo bakoki kopesa ekombo mosusu, bakopesa kaka kombo ya Kimba, mpo asekwi na pouvoir mpe na bokasi ya nani? Ya nzembo mpe mabina ya nani? Ya Kimba. Bongo lelo tokobinela Kimbangu te mpo na nini? Yenge esenge tobinela Kimbangu nese tolobele nese tozala na kobanga soki moke ese tokobangisa koma Kimbangu, tokobomba yango kalakala. Ndenge nayebisaki bino, tobandaki kolata bamwa bajeton totiela bakingo te, kasi ntango Kimbangu alobaki ete bajeton oyo ezali na nkombo nango antimbwe, ata bafingi yo, suka nango bakolata ya ebele. Tofinga Kimbangu, tozali awa, me lelo tokoma koluka bilembo ya boye te, boye te, mpo yango eza antimbwe ezolo. Ata ofingi yango, okolata ya soki olata Kimbangu te, okolata kimpa, tokolata kimpabila, tokolata ya mpa, tokolata mpali, tokolata mamanzi ninga. Kimbangu yalaka yalaka. Bato na bato baza na nguya bakoko na bango. Mama Nzinga, mama Mafuta, mama Kimpavita. Batumbi ye na moto, alobi mwana akobotama na koma Kembo na Kinzenza, aye kobotama epai ya mama Luesi, azwi kombo ya Kimbangu si Simon. Po Simon ezalaki kombo ya batisimu oyo ba missionnaires bazalaki kolatisa biso. Ebele ya bato bazalaka na bakombo ya bapaya ti mokolo ya lelo. Ndenge nayebisaki bino ete Kimbangu kombo ya Tungunwa ayaki kozwa yango le 8 mars, le 7 mars 1921 akangamaki na ndako oyo akotaki, asalaki 12 jours. Le 18 mars nde mokolo Kimbangu akendaki kosekwisa mwana ya mwasi na mboka Lukengo oyo asekwaki na nguya mpeve ya esika ebandeli ya misala Kimbangu ebandaki. Ndinga Kimbangu yalaka yenge bantoto yenge munasolo ndinga elo elo elo. Liloba ya Nzambe ya bakoko, makambo ya makamwiselo esalemaki mpo Kimbangu atelema ya makasi koleka. Kimbangu atelemaki, Kimbangu alobaki, Kimbangu asalaki, Kimbangu abundaki. Kimbangu amonisamaki na misa mokili mobi ete ye azali mvuluzi ya loposo mo lelo. Soki tovandi awa, eza kaka mpo na continuité ya mission ya mama Kimpa oyo azwaki epai ya Wamba Mpungu to. Soki tovandi awa, ezali kaka mpo na etumba oyo toza na yango ya mpeve ya ko mpeve. Babindele te bayeli biso mpeve, mais mpeve déjà ewuta déjà wuta bakoko na bi bamindele, babengaki yango Saint Esprit, mais badévoilaki biso te. Mais Kimbangu na 21 asengaki: "Ompeve wiza, ompeve wiza mumakanda mabantu neti yaula, ompeve wiza." Liloba ya Nzambe, mpeve moto amemeli biso na génération ya bato bayindo ezali mvuluziki na mission oyo azwaki epai ya mama Kimpa. Mama Kimpa Vita azali nani? Azali mama lokumu ya loposo mo. Toyemba mwa nzembo moke ya mama Kimpa Vita. Ekimpa Vite, mama ya bana, mama ya lokumu. Kimpa Vita, mama ya bana, mama Kimbangwe. Binga asikila ya nini ya loko babengango chemin de la croix oyo ememi biso ntina mokili ya pa chemin ya lokuta ya ma ya misala ya ma ninga elo. Topesi lokumu na Mbuta Nkosi. Mpeve ya Kongo elata moko na ezala se ya solo. Mama Kimpa Vita, Mfumu Kimbangu, ntango baza kotumba mama Kimpa Vita, aza kopeselaka. Kasi lelo oyo, soki totali na sanza, tomonaka mama moko avanda wana likolo ya sanza. Eske mama wana aza mondele? Soki otali ye bien, komonaka azali moto mo ye wana nde mama ya nguya babenge na komba Kimpa, mama ya bila bongela meso, mama Kimpa Vita oyo, mama ya bilaka, mama ya nguya, mama Toni boboto, mama Toni boli. Atelemaki lisusu, alobelaki lisusu biso bayindo, apesaki biso lisusu bwania mpe afongolaki biso. Ti mokolo ya lelo toza na kati etumba oyo, tokoki kotika yango ata mokolo moko. Mvuluzi Kimbangu oyo mama alobelaki. ayaki kobotama. Tango Mvuluzi Kimbangu abotami, makambo ezwaki changement. Lelo totelemi na koma Mvuluzi Kimbangu mpo ye azali Mvuluzi ya bila, azali mwana ya ngu, ye nde azwaki mission ya kobengana mpe ya kokundola misisa nyonso oyo bamindele bayaki kolona na mabele ya bakoko na bi na système ya Vatican. Système ya colonisation oyo omoni ti lelo bato ebele baza komema bakombo ya bapaya, balati yango na banzoto na bango mpe bamemi bilembo ya bapaya. Toza komona bana ya bangomba bakoko me na kingo na tie nini ku alati chainette me aza koluka atya medaille ya ku nzoka kuruze yenge bantoto yenge munazulu otuka munatuka otuka o Bamindele kabakuta na bandombeko. Yaya. Bamindele kabakuta na bekonoko. Otemesa kokane botanga Magalako. Yetena. Na kibangu tokolonga na kibango. Kibanguli. Ndenge kibango a libéré Afrika mobi. Parce que na mopepa 1921 epesaki indépendance. Ezala kaka na maloba ya 1921. Yenge bantoto. Liloba ya Nzambe. Tala bamindele bayaki na système. Ndenge natalisaki bino belaki ezalaki système ya le 25 de 25 décembre. Jour ya semaine, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche ezalaki mikolo ya badia ya badiabulu ya misala ya ma ya mabe, parce que lundi babandaki kopriaka Dieu na bango, mardi mpe Dieu na bango, mercredi mpe Dieu na bango, jeudi mpe Dieu na bango. Mais biso bakoko na biso bayebaki lundi soki moke, bayebaki mardi soki moke, bayebaki mercredi soki moke, bayebaki jeudi soki moke, bayebaki vendredi soki moke, kasi bango bazalaki na mikolo na ba bazalaki na mikolo babengaki tsona, konzo, kenge, kandu. Bongole meso 4 jours oyo bakoko na biso bazalaki nango. Bongole meso tsona mokolo na yango, konzo mokolo na yango, kenge mokolo na yango, kandu mokolo na yango. Ba mercredi, ba jeudi, ba vendredi, ba samedi, ba dimanche ezalaka ba mindele. Soki olobi ete Dieu de mercredi, okomona lisusu le Dieu de Mercure, Nzambe ya bapaya ya misisi ya misisa ya misala ya ma. Mais soki omoni konzo tsona, bakomoni ata na mikanda na bango soki moke wana ezali calendrier ya bakoko na bi na biso. Liloba ya Nzambe, bamindele balingai kotika biso na calendrier na biso te, bayelaki biso système na bango ya koyela biso makambo na ba ndinga yenge bantoto. Biso tozalaki na mikolo wana, bakoko oyo ekweyaki mokolo ya nsona babandaki kokende bilanga soki moke, ba oyo ekweyaki mokolo ya konso babandaki kokende bilanga soki moke, ba oyo ekweyaki mokolo ya nkandu babandaki kokende bilanga soki moke. Mboka na mboka ezalaki na mokolo na ya na yango oyo babandaki kokumisa bakoko na bango na pouvoir ancestral oyo bato na bato bazalaki na ya calendrier. Oyo ezali calendrier ba romain oyo bayeli biso mpona koluka konyata mpe kokota biso na système na ba yango. Moni nayebisaki bino ete tokotaki na sorcellerie inconscient kobanda la Bible na Rose po eyaki, bayindo bakotaki na sorcellerie inconscient po ti lelo bato mosusu bazaka kolia makila ya ye, bazaka komela makila ya ye, baza kolia nzoto ya ye. Mais soki yo moto olie nzoto ya moninga no moto, bakobengo nani? Soki omeli makila ya moninga na bakobengo nani? Biso ti lelo tozalaka komela makila ya nani? Toza banani? Tokoti na kindoki inconscient. Yango omoni lelo bana na biso bakomi na ba mari de parce que chaque fois baza kokumisa je vous salue ma plein de grâce, le Seigneur est avec. Est-ce que mari de nuit eza koma bayindo koma banani? Yenda bantoto ndinga toza kokoka kobima te. Me Kimbangu ayelaki biso mopepe na makambo. Kimbangu ayelaki biso, bamindele balingaki ye soki moke nde omoni bayaki kobomisa Mvuluzi Kimbangu. 30 ans de prison, mbula 30 na boloko. Kasi tala likambo ya kokamwa, yambo Kimbangu akufa, yambo alongwa nanu na kati ya mabele ya Mbanza Ngungu na boloko, aza kopesa eyano. Alobi ete ngai nazali kokende. Simon ya mibale akosala nini? Akoya. Simon ya mibale akosala nini? Akoya. Akoya kobangula mtika ya swe ya swekama. Boye te, boye te. Simon ya mibale ayaki, amonisamaki na Elizabeth kuna esika bakondanaki papa Kimbangu 30 ans de prison. Bamindele balingaki Kimbangu akufa. Ya solo, ntango Kimbangu aza kokufa na kati ya boloko, na kati ya lopitalo, likamwiseli monene esalemaki. Avant nano akufa, asalaki 11 jours nzoto na ye ekangamaki na Mfumu Mpadi Buka Makengo. Kimbangu atalaki na, na est, Mpadi atalaki na ouest. Bapesanaki bilaka oyo ya kolibere loposo mo, bapesanaki nguya ya koyeba moyindo lolenge nini akoki kosomela bonzambe na parce que bato nyonso bakangamaki na Kimbangu, Bantwalani, Bambumba, Bamatai Mwanda, bango nyonso bazongaki na système ya christianisme ya nzela yeku. Soki na Nkenge Kimani kuna esika papa Ntwalani aza, okomona ete ezali église le Seigneur Jésus. Soki okei kuna epai ya tata Mbumba Philippe, okomona ete baza kokumisa kingunza, me baza na système yeku. Soki okei kuna epai ya tata Matai Mwanda, okomona ete bazaka na système yeku. Basangisi Kimbangu na ye. Tokoki kosangisa mibikisi mibale soki moke, moto na moto na mission na liloba ya Nzambe ya bakoko ndinga. Lelo tomoni bandeko mosusu ya mangomba bakomi kotya ntwalani, me ntwalani ye moko asambelaki ye. Soki otye ntwalani na kati ya lingomba nono ebandeli, seke okoti kaka na systeme ya chemin de la parce que esengeli oyeba moto na moto wana na kati ya mpeve aza mbasi to aza na bo. Soki aza na boloko, esengeli kobimisa na boloko. Ndinga yenda bandoto Kimbangu yelaka po toza na mvuluzi na biso, kombo na ye nani? Kimba. Tokoki kosangisa bisangisa sangisa. Ntango Kimbangu aza kokufa na kati ya Elizabeth ville, pigeon ebimaki na motu ya mvuluzi ki pigeon wana ekendeki kokota na motu ya Mpadi Buka Makengo. Bamindele bayebisaki biso ete Yesu asekwa, me loku ntango babeti na basete akendeki libe, asekwaki te. Me papa Mpadi bakati ye kingo le 24 juin 1944 na poste Boko. Le 26 juin kingo wana esalaki nini? Asekwaki to asekwaki te? Ate 4 juin yango moni, soki omoni bafoto batie maboko na ba chaine, batie makolo na ba chaine. Bato mosusu babengaka yango Kimbangu loku. Nayebisaki bino Papa Kimbangu akenda na boloko na Boma soki moke moto akota na boloko ya Boma atika ba chaine kombo ne mpa Mpaki. Kimbangu kobanda na Mbanza Ngungu tango bakangi ye ayaki mbala moko na kisa na ndolo e bokele meso Lubi Kasangila. Mbinga elo parce que aza kotalisa bayindo boso bosolo yango omoni incarnation ya Papa Kimbangu esalamaki epai ya Papa Mpadi na kati ya boloko Elizabethville. Nzoto ya Papa Kimbangu ekoyi na se, pigeon ebimi na motu ya Kimbangu ekoti na nzoto ya mpa, elakisi ete nzoto ya molimo ezalaki na Kimbangu ekotaki na nzoto ya mpa. Yango omoni na kati ya mbanza lelo bato baza kokanisa Simon oyo aza na Nkamba loku wana ezali Simon ya bowuo, eza kokontinue systeme ya chemin de la nde nayebisaki bino ete toza na deux chemin oyo ememaka bayindo na Vatican. Chemin liboso ezalaka le 25 décembre, chemin mibale ezalaka le 25 mai. Ndinga ntango baza kofete Noël, nzoka Noël aza père moko azalaki na bandiabebe, alataki bilamba na ye ya mota na système na ye ya pe ya sapin ya nzete na ye. Soki tokomi le 25, tokoma le 25 décembre, ona bato bakomi koteka nzete ya sa ezalaki représentation ya signe ya père Noël, grand magicien, premier sorcier du monde. Polele, polele. Liloba ya Nzambe ya bakoko toye sikoyo le 25 décembre, ntango bino boza kosepela Noele, milimo bakoko na biso eza kokota na ba evandi na babinkakasi ya bamangomba ya bakatolike. Ntango boza kosepela le 25 mai, milimo na bino eza kokenda ba na systeme ya lingomba ya kitwa ya kimbangiste oyo ezali de son envoyé spécial Jésus-Christ par Simon ki Yesu akoki kotinda Kimbangu soki moke, po Kimbangu azali supérieur ya Yesu. Akebe atembisi bakokebe amonisi bato bamonaka tebe moye kotanga eza te boye boye te. Yenda batoto, yenda munazulu, tokoki kobomba verite ya Kimbangu te. Ata totikali mibale, tokobunda etumba o po tokokende kolakisa bango esika bakunda nzoto ya Kimbangu na esika basalelaka yango baevocation na bango yama. Soki oke kofukama na Nkamba, oke kobakisa liba ya Simon Mosa Mosange. Akukuna pwasa. Bokela meso yenge bantoto, tokoti lisusu na deuxième sorcellerie incon ya église ya Kimba oyo eza komema biso na ba na système ya chemin de la. Est ce que ba bouddhiste baza na système ya croix? Baza na ntina ba bato ya bamusulman baza na ntina ba bongo. Biso toza na système ya kuruze mpona nini batia biso motema na ekuruze lisusu te te te? Tokoya esengeli moto moyindo miyeba le 25 décembre, bato oyo bandimela Yesu na système ya catholique. Mpo lingomba eza kaka moko, kato ya mibale eza mpo nyonso wana ebotami eza na kaka chemin de la croix na système ya catholique na protestant. O groupe de dormir eza nango te, eza kaka kato parce mokanda na bango moko yango wana ezali chemin de la croix babenga labi. Linga! Elo! Elo! Yango moni nalobaki na bino, bokoki kokumisaka bafeti bikumisakumisa mpo bokokota na kati ya libulu ya kokufa na bopo mokolo mindimo oyo ya bato bakoti na lingomba mpeve ya longo oyo bandimelaki papa Kimbangu na système ya Diangienda, na système ya Ntwalani, na système ya Bamba oyo ba cree lingomba na bango babenga yango nini Kimba Kimbangiste, bandimaki alliance ya kokota na ndenge ya ecumenisme ya koteka lisusu milimo bakoko na bi na biso. Nayebisaki bino meme papa Diangienda ntango akufi ebembe na ye babambaki yango nini? Eske ebembe ya ngunza bakobamba yango mabanga? Soki babambaki yango mabanga parce asalaki mbangu na solo, parce akotisaki bayino na bowu. Akotaki na système ya grosse poids ya franc-maçonnerie ya komema milimo na biso na kati ya bowu. Nde yango omoni bayaki kobatize papa oyo awuti kokufa kala te kumambanza, bapesi ye kombo ya nani? Ya ye Yesu. Nde yango sikoyo ekomi komema bango le 25 decembre, bato nyonso bandimi na mangomba ya kimpeve baza na systeme ya Yesu na Kimbangu na banini. Le 25 decembre okokende kokuta soki okufi, okufi na ndenge ya lingomba ya kimpeve, na ndenge ya kimpwadi ya kimbangiste, okokende ko retrouver molimo na yo kuna na Kinkakasa ya malilita oyo baza kolesa ndeko na yo mokolo na mokolo nguba na bita bakange na chaîne mpo le 25 mai ntango bino boza kosepela Noele eza kokende na va le 25 décembre ntango bino boza kosepela Noele eza kokende na va mwana moyindo so sosola tolata nguya bakoko na biso, tolobela bosolo oyo bakoko na biso basalaki mpo tolongwa na mabunga ya bapa ya bapaya. Ndinga yenge batoto yenge munasulu na Kimbangu tokolonga na Kimbangu elo elo elo. Ntango aza kotelema na mbanza nkamba alobi ngunza wina yale. Eh, alobaki nini? Alobaki nini? Ngunza ezali bino bato nyonso bosi boyebi Kimbangu na solo nyonso mpe na botosi nyonso lokola bovandi ya bino nyonso boza na banani pasi boza kolanda lingomba banani boza bangunza eza kaka te kozaka momimonaka engunza te ata ndenge otelemi wana ozali nani kati na bino boza na boyebi bino nde boza na kati ya koyangela mokili oyo mpo Kimbangu alobaki ete ngangu za ntoto suka suka zena suka mayele na bango eza nini batie na bakonferense nyonso balongi totandi bapresident bango wana kuna bango wana savubuiste ndinga totali Kabila azali tobenga ngo regime nini kabiliste oyo mpe eza kolanda kaka eza kaka lokola tata akomboli nzela mwana aza kolanda makambo lokolo ya tata na me ya mine nde azali ko mpo wana. eza kaka ba regime misa misatu. Soki Kabila moto azwaki nkombo mosusu nde tobengi yango na regime wana, mais lokola eza kaka regime kabiliste, eza kaka troisième pre succession ya tata na mandat na ye deja abu bomba bomba nasakola naloba ndinga laki tomoni bato mosusu bazoloba akokende ti na 2023 loko soki mbula oyo esili abu Bomba bomba! Tokoki kokosa bino te. Nayebisi bino boso boso. O 2021 tokozala na ye te. Ye deja makambo na ye esi esilaki. Toboyi makila ya bana ya bangunza eso esopana. Depuis mandat na ye esilaki suki yango oyo. Suki ya nano ekatami. Nayebi ete mbula oyo abu bomba bomba makambo ezali ko oyo akotya motu mangongi akobatama na ndako na bamisusu bakende kose retrouve na kintu bamisusu bakokende se retrouve na bandu kinsuka mpe esi etondi maluku esi etondi Metropole esi etondi bisika bakotya biso. Mamu maloki Kubola kubola tia tuleke Mamu maloki mukongo Oh mamu maloki mukongo Mamu maloki mukongo Kubola kubola tia tuleke Dinga! Kombo ya parti na biso kaka Kimba Kimpa Mpa Abu toza kaka na mokonzi oyo toza kozela Kimbangu alobelaki biso ngunza wena eske ngunza esi ayali bamisusu balobi Kabila aza ngunza loku aza nanu ngunza te Ayebi ata lingomba ya mpeve ya longo te. Ayebi ata makambo ya Kimbangu te. Aza kaka bizalaza na système ya chemin de la bomba bomba. Yena batoto. Oyoki Peter Kimbangu ayembi Ba mama Afrika beti dila bwaidi tolanda bilandalanda toyoka biyokayoka po tokomi komona makambo ekomi kochange ndenge nayebisaki bino nalingaka te eloko ya mabe makasi namonaka okende pa baministre okekuta bangunza bavandaki banda ntongo ti 17 heures mpe bayambi bango te. Soni na mawa. Ngunza aza mutu ya valeur makasi kole. Bango nde bakoya kofukama epai na biso. Biso tokokende kolela epai na bango. Po biso nde toza na ngu. Totondi bwanya na maye. Tokoki kolanda bango bilandalanda, toyembela bango banzembo ya lokumu, tokoki koyembela Kimbangu, tokomi koyembela bango azali koya Nzambe aponi yo, ata aponi ye te, bino noyoka Nzambe aponi ye, aponi ye mokolo nzoka awutaki na machine na ba science na ake koboma tata na mama na ye, bino so boza koyembela Pasi to pasi te? Tosengi makasi tozwa boyebi. Bongela meso. Tozwa makasi, tozwa ngu. Na ntango ya kala, depute azalaki mundele, colonel azalaki mundele, president azalaki mundele. Mais lelo Kimbangu na 21 alobaki bana na nga bakoyingela bisika wana. Lelo toza na ba president bato bayini, mais na système kaka ya minde. Mpo nayebisaki bino ata basala election Ba mindele kaka nde bakotya mutu na ba soki tolingi tovote, soki toboyi tokovote na biso mpo deja bango moko esi babongisa president na ba nakosi yo kasi yo kozwa president notya wana loko mondele akobeta karte na na système ya imperialisme na neocolonialisme. Donc tokoki soki tolongwe na système wana te, tokozala toujours kaka na kufa na kopola na mawa. Ozomona president de la république inane bato na bafuti bango député kutu na ndako nde na bagarde bakengelaka ye 6 mois impayé, bato kutu baza kosokolele basani, nanu afuti bango te ti mokolo ya le me na balabala aza kobwaka nini na basheke, aza kobwaka nini ya bato ya pembeni na ye nzaa. Otuna bi aza kokengela mokonzi, akende osala mosala mpa mokonzi, me aza na nzaa. Eza système ya franc-maçonnerie oyo tokoki kondima yango te. Lisusu mpo biso bana litike tomona bino lisusu. Bopesa bamama lokumu lisusu. Libula ete mayani. andimi aye epai na biso na mbela oyo azwaki. Mokolo mosusu biso mpe tokokende kuna mpo tozali kaka na kati na nzela ya bilaka. Pembeni na ye tomoni. Matondo mingi na kombo ya tata Mpadi mpo bango nde basali esika oyo etelema boye boye te eh? Mpe matondo mingi na Mfumu Kimbangu mpo ete babundaki etumba makasi mpo ngai moyindo lelo nafanda na kombo na ba Nakanisi ndenge tata moderateur apesi biso 2 minutes. Matondo mingi. Lelo tosangani toyoki mateya na biso epai ya papa na biso Kimbondo. Baza ba yaya na biso po bango nde babandaki likambo oyo po biso tozo mekola lotambe na ba balongo ti po biso tosemuki na 2003 kasi bango babandaki baza bakitani ya mpasi. Tango nakoti awa elingi koloba nakoti na ndako ya mpa ezalaki ezalaki mpasi mingi mpo tokoma mokolo ya lelo. Bato tozwaki mwa invitation mwa beta kasi banda lobi nazomona ndenge na kokabola yango na bino te esengeli na koma kasi bana kintwadi esali bango mpasi balobi bobengisi kaka papa nkosi na chorale bongo bango batikala libanda yango batikala bango na coin wana oh! yango Fo papa kimbondo aya kozongisa abongisa invitation fo bana wana baza bana ya mpa sikoyo bato yango baza na balabala balobi il faut bakota po mpadi eza ya kaka ya awa te mpadi ya biso nyo yango ngai il faut invitation Papa ya kozongisa invitation po balongi na biso ekomisa biso makasi po Nzambe akokisaka moto te. Yango moni ntango mateya Mfumu Kimbondo oteya ya motu ezwi ngai alobi ntango Mfumu Kimbangu akataki motema pigeon ebimi na motu ya Mfumu Kimbangu ekweyi na mutu na nzoto ya papa mpa ah 2 minutes oyo ndako na ah, oyo ndako na nga bongo te bino libala nga na kati soki oye awa nga napusani kozonga Soki omoni moninga asali mosala kovandisa boye il faut ko feliciter ye. Kombo ya Mfumu Kimbangu kombo ya Mpadi po Mpadi ça dit. 10 personnes eza pasi. Yenge muzulu! Kasi ngai naza kaka epai ya papa na ozela ye abima. Il faut abengisa nga dimanche mosusu. Avant nakata micro nake vanda. Apesi nga invitation nake vanda. Yenge muzulu! Polekise te. Kasi Mfumu Kimbangu ntango akangami, Mbanza Ngungu Kinshasa. Bongo chaine oyo eza na Boma eza ya na? Ata ngai mpe efongoli ngai. Lelo nde lelo nde nayoki yango lelo. Yenge Muzulu Nzambe! Alelo! Toza na moto. Oyebi ya motuya tata abeti kaliki nga mpe nalobaka yango mbuta muntu aye kosisa misu ya papa na soki omoni kimbondo etekala mpadi. Eloko moko change eza te. Bongo te. Kasi papa alobaka bongo na biso. Papa alobaka bongo. Papa oyo Sinon na ba ngunza nionso oza na terrain papa oyo azalaka na komikitisa na ye. Mokolo mosusu naotama na nzela mosika na moni ye na suki oyo na kimi oh. Sikoyo lelo nde na comprendre yango. Ale oh Nzambe. Yango vie oyo akomi ndenge. Ata malimo elobi suki ekokatama kala mingi te. Il faut Congo na ki kasi etumba yango sesili deja. Biso ntango tobengami bangunza il faut tosangana na bomoko ya motuya mpe na jusqu'à lelo alobi jamais aveugle akumba Batu bamonaka, batu bamonaka nde bakumbaka pe wana efongoli efongoli te. Sikoyo aveugle yango nani azalaki na masala makolo na bi ye oyo nde papa ngai bato batikali na coin na balabala okomi invitation. Papa kosi naozela yo yango nabundi na bolinga me soki nakomi te kuna po bandaki ntwadi etelema ngunza oyo anyati matambe na ye ntango molai eza tata oyo kasi ngai nakoloba na kosenga bana ya mbuka mabundu bolimbisi. Parce que mwa bobengisi mingi bobengisaka biso tokomaka te parce que ezalaki na charge mingi kasi lelo ba Ezali JP Mai monene ya nakanisi Mama tokolanda Kimpa bacommunike boye. Mokolo oyo toza kocelebre Tumwa alingaki ayamba bana lelo, na ye mais programme wana echange. Ya makasi mpona biso bayindo. Totia yango mokolo ya Kanisa dimanche. lisusu mama Ndona Ba na mama biso oyo Kimpa bakomisaki bana na atumbamaki bango. na moto mpona Dimanche oyo ezoya, kobikisa mpe akolibere biso bayindo. Nde mokolo ya lelo yango tosangani mpona kocelebre dimanche oyo nde bakoyamba lisanga na bana bandeko oyo banso tokobenga oyo toza na bakombo awa. elongo awa. Message nini okoyebisa bayindo Lelo tozali le oyo 8. bakolanda yo liboso ya etando ike na bango? Vraiment, nakosenga na bayindo balekaka na kozongela lisusu Lelo tozali le 8. Nzambe na biso. Na dimanche ezali koya, yebi source oyo bakoyamba towutaki, bana oyo ezali liwa bakomamaki awa. makasi parce que tozali Soki mpe kocelebre mwana na yo bajournée oyo ya nanu bapaya. akomami te, Esengeli topesa valeur na au courant de la culture na semaine, culture oleki na mpe na secrétariat valeur paroissial, ancestrale ya bakoko na biso. Yango nde toza okomisi kosenga na mwana mpe bayindo oyo bakolakisa yo bazangi boyebi bazonga na kati ya ndenge nzela tosalaka. pour ke tozwa biso nyonso lutte oyo mpe Bakoyamba tokoka mwana oyo kolibere na peuple kombo ya noir oyo azali Ngeye Kimpavita Matondo. Blessing. Matondo. Mo bamesa Tomoni akoti bosangani ya awa mwasi, na lingomba ya Mankongo ya Kimbondo, ya mwasi, ete, feti ya mama Kimpavita Mambingi Edouard ya mobali, bosangani le 8 juillet. Nakanisi Message ba nini oyo wana okopesa na toza bayindo na baso bakombo na oyo bango awa, Oyo nyonso bakoyambama epai ya ntuma mobateli mokolo ya dimanche. Tobakisi su communauté boye moko bangunza na programme na biso ya semaine ezali kaka ndenge ezalaka, kasi tozali na sango moko ya mwa pe ya pasi. Message nini okopesa na bayindo baso bazolanda yo liboso ya etando ike na bango? Papa Pis basosola monene oyo azalaka ancien directeur du cabinet ya ntuma mobateli eza sungonga ya akufelaki ndeko na ye ya mwasi ya mokolo soso na ensemble. Ebembe.